Kadhafi na ouest, Mobutu awa na Afrique centrale. Kadhafi na nord. Na nord, Mobutu eza professeur nanga tika naloba. Okorige nga te, keba na yo. Ok? Est et na ouest. Kadhafi nord te, nabi ouest. Il n'y a pas la dictature. Nabi ka dictature Mobutu te. Laurent Désiré Kabila motema mabe que son repose en paix. Oh. Mpo na alongola Mobutu, tika nga naloba. Alibere mboka nini? Lelo toza wapi? Lelo tozo subir nini? Libération. Minoko na bino te ya libération, libération. Sikoyo lelo mboka eza ya niveau nini? Ba vieux Lutundola bokomisa Kongo kaka na pasi. Mais eza idée epesami. Ekende na parlement, parlement etala texte on ani parlement ekolekisa yango te. Mais yo kosigne bozonga ndenge nini? Basi ba Rwandais nde bakota ebele koleka awa lokola ba Congolais bakende kuna batutsi. Nayebi lambi lambi. Papa ayemba mwana na ngai église. Ntango tozo prier, nazosala ba culte kuna na na ma campagne. Chaque temps papa ayemba bande kokame lambi yo lambi yo ndoki ya ndombe yaka tosambela lambi yo ngai nzambe te. Mais je te dis la vérité, c'est papa papa ayemba ndenge père spirituel c'est moi. Hein, nazobisa bino vérité, alingaki te mbala na mbala tosambela lambi yo libanda. Yoka na komba moto ndoki ya ndombe. Hein? Oki deja ndoki ya ndoki yo mwana mwana batia ye satan banda mokili ebotama malade ya libumu ezalaka na basi. Laurent Désiré Kabila ye fimbo na mabumu ya basi, bato bazwi badiara makila te te, mibali bakufi bakei. Okobisa nga ba héritage yango wana. Tika Mobutu alala esika alali na kimia. Basalaka ene na ebembe te. Mais Maréchal Mobutu a dirigé le pays pendant 32 ans de pouvoir. Quand Mobutu dirigeait le pays, Rwanda, Burundi, Kuku Dendo, nati moto aliaka te, mwa kingo, Kuku Dendo, donc aliaka te. Hein? Est-ce que vous avez le Congo démocratique, Zaïrois? Eza infiltration, eza infiltration ya solo solo solo, monsieur. Infiltration toujours wana kokanga yango te. Hein? Bango bauta loturo ya mitu minene batona ba Rwanda yango bazali soa. Bakozonga facilement sa bakoro wana. Parce que mboka eza bango. Oyo ba Nzambe bazali na biso. Ba Nzambe ce ne sont pas des Congolais. Baza Bangolais. Mais babota na biso bavandi awa. Ntango bapesaki décret bazonga, bazongaki na bango librement. Et puis basali deuxième patrie na bango eza Congo. Ngai nazala moto ya lokuta te. Soki papa Wemba ayokaki ngai mbala na vie. Wemba. Papa Wemba soki ayokaki nga, ba instruction napesaki ye, nabi liwa eza liboso na yo. Hein? Père spirituel papa Wemba c'est moi. Natuni mboka lelo bolongoli Kadhafi. Libye lelo ekomi nini? Libye na désert, Libye yango ya conséquence ekoma Maréchal Mobutu. De démocratie ezali slogan, liberté d'expression eza te. Démocratie pena tozalaka ti na dictature. Hein? Ngai nakenda papa Wemba ntango bakangi ye mpona balosa priere na ndako na ye, tokutaka lion monene boye, lion ya peto bayebi te, na kamu ya bendi nsima. Mais oyo ngai namona bango bamona te, baremi baza wana bazali nsima na ngai. Lion physique to spirituel? J'ai vu lion physique boye. Mobutu atekaki kisi nde prima kuria. Mais là tokomi na ba formation, tokomi na benkaka, tokomi na nyonso, Mobutu soki na prima kuria. Donc bango soki ba doubler. Ba doubler ko doubler. Pourquoi est-ce que vous condamnez Mobutu? Qu'est-ce que Mobutu a fait? Ba mettre bango Fayulu. Mais Fayulu akokota na lisanga ya bato ya mabe ndenge. Ke ezali opposition, eza force, nouvelle force. Opposition na Congo papa. Nouvelle force yango wana oya Pelengendo, oya Poloso. Wana opposition yango wana. Mais yo mort brisque. Atalaki match lobi Real City, ameli Coca, après ekomi malaise, akufi kaka ndenge Wemba akufaki. Donc liwa moko boye flou. Yo tant que mosala Nzambe, pourquoi ba artiste na biso bakufaka kaka mingi ba mort moko inexplicable? Te. Oyebi démocratie, l'article 26, faut batika baposa basala le 22, le 20 na bango ba marché et ko changer eloko moko te. Boyebi tina date bachangeaki ya le 13 le 17. Mpo na insécurité na ville. Ezalaki insécurité, je crois balaki. Oh. Je crois masala bango te. Mais papa Wemba azalaki chrétien non affermi, chrétien non pratiquant. Il écoutait, mais azalaki kosala misala ya Nzambe te. Hein? Azalaki kosala yango te. Quand tu prends des chanvres et des nyonso, est-ce que tu as motema non? Hein? Tu te prends des drogues, ozomela, mais liwa yango wana te. Est-ce que bokendeke mpena bomisi 150 $, 200, 300, okei bacheki yo cœur, échographique ya cardiaque, moto asalaka yango te. Voilà, bienvenue mesdames et messieurs, très chers amis téléspectateurs, vous nous captez à travers le monde, bienvenue. Et merci encore une fois pour la confiance, l'attention soutenue. Jérémy Lumba, les renards du désert est là. Je suis avec mon ami Séraphin, très cher confrère, avec lui que nous allons essayer de co-animer cette émission ensemble. On va tenter de parler sur l'actualité politico, socio-culturelle ya mboka na biso. Alors, euh, ne zappez surtout pas, commentez, partagez ces liens pour édifier également beaucoup de personnes qui nous suivent. Un clin d'œil spécial à Damien Njamboya. Merci à Marie-Louise Bolumbu depuis la Belgique. Je pense à Sema Mayas ainsi que Bandeko Nyonso balingaka biso. On est de cœur avec vous. Alors, mon ami Séraphin, sans plus tarder, bonjour à toi. Bonjour Jérémy, bonjour na bandeko nyonso bazwi libaku ya kolanda biso sikoyo toza na prophète Ngefa et tokosalaka baactualité ndenge ezalaka vraiment je tiens à remercier l'honorable Die Banza Londolongo ya merci na maître héritier Bolo Bamba na nyonso ozosala mpo na émission oyo ekende liboso bozape te bosabonne na bachaîne na biso ekosala vraiment bien. Voilà, sans plus tarder, John Ngefa, prophète, euh, bonjour. Bonjour Jérémy Lemba, l'honneur, la gloire revient à Dieu. Avant tout le monde là, euh, napesaka mfumu ya Kinshasa, Gentini Ngobila mpaka papa gentil gentil. Euh, bomoni kaka eloko elekaki parce que tembe ezali grave mm. moto so asala misala na ye tondimaka ye likambo ya zando tomoni ete banda mboko ebanda mpe na afrique azali premier gouverneur avec initiative ya Fatih Beton kosala marché central ya 35 000 personnes et dans le monde mobimba ezali Congo alors moto ya boye topesa ye chance et puis napesi mpe mbote na les boss des boss eh, na kati équateur oyo tobengi bobo boloko le grand chocolilo video ye nde makambo ndenge kotambwisa province kitoko kimia nzambe apambola avant tobanda jeremi tobondela nzambe mpo nzambe ekolo makambo tata topesi emission na maboko na yo batela sunga loboko na ezala kati na yango kolo tala bato nyonso motema malamu balingi kosunga kongo baexhibiteur nyonso kolo bakwei na mitambo na bango bo balingi koreussi mpo na mbongo ya kongo bayebi peuple te kolo prouve bango totiki population ezosouffrir elongo na maboko na yo batela mpe sunga badiaspora sunga bango bandeko ya est bazobunda bazokufa mikolo nyonso nkolo ozala na bango banda na biso bosukisa na biso na kombo na tata mpe na mwana na molimo santu amen amen, amen. voilà prophète john ngefa euh, j'ose croire que oza bien la santé morale évolution mpe ya famille c'est bon non naza bien te nakoki kozala bien soki priorité ya mosala ya nzambe ce que les gens oublient moi je suis pas politicien nazali mpe acteur politique te oyo esali ngai nazala prophète ngefa monde mobali bango eza église alors ntango église wana ezoko mama aboti ngai te ntango eh, néglige mama nango néglige ngai onéglige papa nango néglige église eza libanda jérémie tolobela yango te tika na banda ntango nakoya makambo ebele fo nalobela mais nakozala na gentil ndenge nini santé mpe eza bien te hôpital ya malonga na congo te bamoi oyo bafièvre courant eza te malili eza te tout cela nous sommes dehors hein hein nazala bien naza bien te nakozala bien santé bien soki bato bazolia bien eh, ekola fufu ekiti eh, kuluna esili eh, tuerie esili mboka ezongi na paix là comme un homme de dieu nakozala na paix parce que hébreu 12 14 elobi chercher la paix avec tous sans laquelle personne peut voir dieu on n'a pas la paix ici au congo hein? paix eza te sikoyo otuna ngai pene moi suis religieux Jérémie, nalinga kolia nazala na bapauvre elongo nasouffrir na population elongo nazali moto ya lolendo te bato tu bino olukaka bango namonaka bango te nazalaka na bango lokola bino bozalaka na bango boye bapesaka mbongo te mpona nini nayebisa bango vérité peuple oyebi gouvernance prévoir et proverbe 14 verset 28 olobi quand les peuples sont dans la joie c'est la gloire du roi quand les peuples sont dans la ruine c'est malheur du roi peuple est na ruine bino na gloire mais sikoyo kotuna nga naza bien nde non je ne suis pas bien alors ça c'est bien le 17 mai euh, bandeko bauti kocélébrer fête ya soldat entrée à afdel 26 ans après tobenga yango fête ya libération dictature ya mobutu ezalaki tombe musée na bacoalition na ye tout ça bakota awa afdel 26 ans après Et d'abord, euh, tu peux te rappeler, tant Moussa Kota kozalaka wapi, et puis euh, lelo 26 ans après. Héritage Moussa atikeli biso eza nini? Merci beaucoup ndeko Jérémie Luemba. Exode 20 verset 7, ne portez pas de faux témoins, je vais pour ton prochain. Botika Mobutu alala esika alali na kimia. Basalaka haine na ebembe te. Mais Maréchal Mobutu a dirigé le pays pendant 32 ans de pouvoir. Quand Mobutu dirigeait le pays, Rwanda, Burundi, kuku dendo. Nati moto aliaka te, mwa kingo, kuku dendo, donc aliaka te. Hein? Est-ce que bali kotelema Congo démocratique Zaïrois? Oyebi, tongo buwanga na tu histoire ekendeke te. Hein? L'Afrique a eu des présidents. C'est Maréchal Mobutu avec Mohamed Kadhafi. Très bien. Hein? Leader mosusu azali kati na bango eza nani? Kadhafi na ouest, Mobutu awa na Afrique centrale. Kadhafi na nord. Na nord, Mobutu eza professeur nanga tika naloba. Okorige nga te, keba na yo. OK? Est et na ouest, Kadhafi nord te, nabi ouest. Il n'y a pas la dictature. Lobi ka dictature Mobutu te. Hein? Lobi ka dictature Mobutu, lobi ka dictature te. Ozo komona ezalaki bango. Mobutu voleur. Mobutu criminel, Mobutu féticheur, Mobutu ase pays à genoux. Bandeko na nga, Mobutu akufa ata na or moko te, ata bague ya pamba boye te. Mobutu akeka na nzoto na ye boye, atikaki nyonso na mboka. Après 26 ans, boye baka dictateur Mobutu. Mobutu azali dictateur ya solo. Na ntango Mobutu Sassou mpe dictateur. Bongo aza dictateur. Hein? Soki tokei lelo awa na Cameroun sans dictateur, mais ba dictateur ya propre. Peuple ezolia, peuple eza ko se retrouver, mbongo na bango eza stable. Hein? C'est ça le problème. Hein? Héritage ya FDL. Non, non, nazokende kuna. Mobutu azalaki le seul président oyo alongwaki tribalisme. Mobutu mongala azalaki te, mokongo azalaki te, moluba te, bino tata bo, mama bo, héritage Mobutu atiki yango wana. Faut bondimaka mutu. Hein? Mobutu batika stabilité ya monnaie. Baye kokosa biso. Tata asa 32 ans de pouvoir, dictateur. Mobutu atikaki kisi ni prima kuria. Maintenant tokomi na ba formation, tokomi na bekaka, tokomi na nyonso, Mobutu azoki na prima kuria. Donc bango sikoyo ba doubler. Ba doubler ko doubler. Pourquoi est-ce que vous condamnez Mobutu? Qu'est-ce que Mobutu a fait? Lelo Mobutu akufi héritage, Mobutu akufi lelo. Omoni ba oyo RTNC, c'est Mobutu qui a construit. Tangela bango ba ye awa na bango na Tshisekedi. Tangela basali ndako ya 27 étages yango. Hein? Tolongwe awa CCZ Mobutu. Bandako tous ozaka Mobutu. Oyo bozo ba hôtel du fleuve, c'est Mobutu qui a construit ça. Toyebi yango. Hein? Ozoka, sikoyo héritage Mobutu atika héritage ba ba barrage d'Inga, ba pont maréchal, c'est Mobutu. Hein? Moi je te dis aujourd'hui, héritage Mobutu atika nini? Les Belges n'ont pas construit le Congo. Totuni héritage na tika ngai nazokɔta wana, c'est Mobutu qui a construit tout. Mais histoire bobosana yango mpona nini? Malgré sa dictature. Malgré sa dictature, bolingi kotosa Mobutu awa te. Héritage dictateur Laurent Désiré Kabila ezali Romains 6 verset 23, le sang du péché c'est la mort. Laurent Désiré Kabila motema mabe, que son repose en paix. Mpo na alongola Mobutu, tika ngai naloba, alibere mboka nini? Lelo toza wapi? Lelo tozosibir nini? Libération. Minoko na bino te ya libération, libération. Sikoyo lelo mboka eza ya niveau nini? Natuni mboka lelo bolongoli Kadhafi te. Libye lelo ekomi nini? Libye na désert, Libye yango ya conséquence ekoma Maréchal Mobutu. Toyebaka te. Parce que Mobutu takufa na pouvoir. Oyebi papa ayaki na eloko ya Nzambe. Mose Laurent Désiré ye na politique ya mensonge. Mobutu a détruit le pays. Mobutu. Pourquoi Laurent Désiré Kabila azwaki ba Congo, ba Luba, ba Swahili, ba nani te tobengana Mobutu? Akaki ko se recourir na ba paya, ba Rwandais sanguinaire, na ba Burundi, na ba nini, azwi bango aye na bango. Hein? Tokomi toza lelo wapi? Ayi kobalukela bango. Nani ekore ya Emera? Oyo alobaki bopesanga basoda benga Mobutu, bopesanga 300 kilomètres. Kadhafi na raison. Hein? Rwanda na raison, Paul Kagame na raison, ezali ba accord ba signa. Hein? Akoma baluki suka nango nini? Banda mokili ebotama malade ya libumu ezalaka na basi. Laurent Désiré Kabila ye fimbo na mabumu ya basi, bato bazwi ba diarrhée makila te te, mibali bakufi bakei. Okomisa nga ba héritage yango wana? Hein? Héritage pays chaos. Héritage ni bitumba ebandi, ba FDR bakoti bitumba, akufi mwana continue jusqu'à lelo. Eza na héritage te. Wana eza libération te. Eza libération te, namoni eloko moko. Et puis président Moussa akoya nsima kolonga eloko wana de 17. Balongoli yango déjà, bachange kombo, ekomi ata elongo kombo, mais bakolongola yango parce que bamoni eloko moko ya spécial. Ekomi journée ya révolution ya basoldat. Eh, révolution ya basoldat, basoldat bana révolution te, mosala soldat yango akufa na mosala na ye. Na kotala mboka na biso, prophète, ndenge mboka ezokendele, tokoki koloba démocratie na mboka na biso ekomi na niveau nini? De démocratie ezali slogan, liberté d'expression eza te. Oh. Démocratie mpenza, tozalaka ti na dictature, toza na dictature, mais mwa dictature na biso ezali mwa ya soin, ezokoya baSassou Nguesso te, parce que tu peux oloba na président, premier ministre, tout cela, mais critiquer, mais quand même mwa évolution ezali moke, ezali moke, mais ekomi nano mpenza ndenge mindele bazalaka te. Mais mpo na libération ya Mzee Laurent Désiré Kabila, ya libération, ayaki nde koboma biso na Barwandais oyo bakotisi bango na lelo oyo bato bazokufa mikolo nyonso. Voilà, prophète Ngefa, touti komona papa na biso Lutundula oyo aza VPM ya affaires étrangères, auti kosigne mokanda moko, biso na Rwanda tosala échange ya ba réfugiés Rwanda na RDC. Donc baréfugiés rwandais oyo baza na RDC bazonga na mboka na bango, baréfugiés congolais oyo baza na Rwanda bazonga na Congo. Est ce que kozonga wana, échange wana, ekoapporte, ekosala vraiment mwa conséquence moko ekozala na kati nango te? Oyebi, mboka elinga bakonzi, moto tuka VPM, VPM, VPM baka na mboka combien? Ba VPM yango batondisi awa, évolution mboka eza? Natuni yo motuna, journaliste. VP, mboka moko elinga babokonzi, soki abenga ministre affaires étrangère, osani? Mais aza VPM, ministre affaires étrangères, ezaka ndenge moko. Vice premier ministre. Vice premier bazala combien na mboka? Bakozala combien? Okoyi mboka Congo, vice premier ministre akozala masubo moko, esili. Tu wana bafonction moko neti baministre baleki baministre mosusu, eza na sens te. Bana batiango ba VPM, ba VPM baza combien? Eloko ni échange? Baza 4. Signature ya mokanda wana alors? Bavieux Lutundola, bokomisa Kongo kaka na pasi. Mais eza idée epesami. Ekende na parlement, parlement etala texte. Onani parlement ekolekisa yango te, mais yo kosigne, bozonga ndenge nini? Mpasi Barwandais nde bakota ebele koleka awa, lokola Bakongole bakende kuna Batutsi. Eza infiltration. Eza infiltration ya solo solo solo, monsieur. Infiltration tozokona kokanga yango te. Bangombe uta locuro ya mitu minene, batona Barwandais yango bazali soa babunga. Il y a des Congolais oyo basali plus de 10 ans na Rwanda. Est ce que eza te préparatif? Ya non, bakozonga facilement sa bakoro wana, parce que mboka eza bango. Oyo Banzombo bazali na biso, Banzombo, ce ne sont pas des Congolais, baza Bangolais, mais babota na biso, bavandi awa. Ntango bapesaki décret bazonga, bazongaki na bango librement. Et puis basali deuxième patrie na bango eza Congo, bakendeke, bazonga. Mozombo ba Congolais, parce que moto moko déclare Mozombo aza te. Mozombo c'est congolais, hein, c'est congolais kuna ya Angola mpe congolais. Ozomona lokola biso ya Angola tozali na bonne relation, il n'y a pas de danger. Ça dit quoi? Batata Lutundu boluka soki na pasi, bino basoda na ndako batina minduki bo, biso basoda baza te. Ntango baza bamapangola na bambeli kosesa bakingo, bino bokima na ambassade, bokei. Eza accord moko lyonnais, papa. Vrai accord, il faut eleka na parlement, etala yango. Oyoki? Mboka ya démocratie ozoloba yango, olali, obandi kaka bepakepeke banaka na sentiment. Non, oza na parlement, ezani. Adhésion na biso na EAC, toyokaki badiscours ndenge échange, balobi EAC aza sincère na biso te. Awa papa na biso Lutundula ake kosigne mokanda na Rwanda ke tosala échange ya baréfugiés. Bon. Erreur wana ekozonga lisusu te na part wana, discours échange oyo baza lisusu sincère na biso te? Ndeko, toza sincère. Gouverner, c'est prévoir. Biso Bangala tobundaka bitumba na bambeli ya solo, kozokisa na mapango na likongo, mais tokataka bato kingo te. Na muni yango mpe Barwandais esusanga som kande, tokataka ntaba kingo nde Barwandais bazo koextermine biso. C'est très dangereux. Ozoka bato wana babengaka bango bacannibale, bazali mpenza bainhumain. Ozoka papa, mpo makila eza ya moto, eganga liboso na Nzambe. Après 6 verset 10, ils n'ont pas peur de sang des hommes. Est-ce que réellement ba réfugiés rwandais baza na RDC? Parce que liboso bayaka, ezaka cause ya démission ya Vital Kamerhe na Assemblée nationale. Alobi baye, mais bamonaka ba réfugiés yango te. Tango bazongi lisusu, est-ce que ba réfugiés baza vraiment? Batutsi banani? Batutsi sont rwandais. Na 1885, Rwanda n'existait pas. Très bien. Hein? Rwanda, Rwanda eza petit province babelge bakateli bango na Burundi n'existait pas na 1885. Olandi yango papa, ezalaki te. Alors ntango basala guerre na bango ya génocide, batutsi wana bakɔta koto na bahutu, hein? Baza mingi te lelo. Batutsi bakɔta bango, bango bacongolais, mais bahutu nde baloba biso barwandais. Ozomona accord bazosigne yango papa, eza lisusu nini? Infiltration ekoma ya makasi makasi. Est-ce oyebi na ville ya Kini bato mingi, babasi mingi wana bazolo misongo na bafumangani koto ya nsima boye, base ya minene, barwandais bango wana, barwandais ke ya ville omona bango te. Soki eza moyimo azolo mosongo kwa mwa olingoka mopute kon oza bakoto oyo fumangani nyonso mpena ya njobi. Tala ako bango bengonga edossier ya ekosa oya papa. Bato wana, pardon, tika, bazali na plein plein plein, babotana plein plein plein. Infiltration, oluka infiltration, ils sont parmi nous, monsieur. Ezaka moto abatelaka Kini, ezalaka Nzambe. Guerre moko ese okwesa pouvoir ya Kinshasa te, oyo ekwesa pouvoir ya Kinshasa, oyo bazalaka na Kinshasa, bamaluku awa. Soyez prudent comme les serpents, ce que dit la Bible, Matthieu 10, 15 à 16. Ozomona baaccord bavie balulutu nde basala mosusu wana. Mpo na ngai na sens te, parce que même accord Laurent Désiré Kabila asignaki, mais parlement ezalaka. Pourquoi kaka na accord wana parlement badébattre yango te? Lelo ekoze biso bato. Et Kagame réclame officiellement Kivu, Beni, Rutshuru ezali ya ye, parce que basignaki accord boye: soki ebengani Mobutu, napesi yo basoda, minduki, baavion, baoyo okopesa biso 300 km depuis Kivu jusqu'à ailleurs. Ozomona yango, mona baRutshuru, banani pene Kisaka ezali ya Kagame, parce que basignaki baaccord. Kagame azonga soki koloba boye, bapeuple bazokufa nyonso na Congo, Nzambe azwanga rigueur te. Na après 6 verset 10, c'est bakonzi na bino basignaki accord wana. Yango natuni na président Tshisekedi: nous avons un parlement oyo ezali démocratique, prenez cet accord, parce que badéputé bazo représenter peuple congolais. Zwa accord wana, yaka nango na parlement. Accord yango ezalaki ya ndenge nini, na façon ndenge nini? Badéputé bavote. So balobi non, obimi officiellement, oaboli loi wana, toyebi yango te. Wana bosignaki na rebelle. Ntango wana Laurent Kabila azali président te, il était rebelle. Comment tu peux signer les accords avec un rebelle? Ntango Laurent Désiré Kabila, question na réponse, on peut akoti awa, asangisi bagénéraux nyonso, alobaki na bato mobutu nini? Il faut savoir que je suis rebelle, je resterai rebelle. Il n'est pas président. Comment tu peux signer l'accord na moto est rebelle? Okosigne accord na ndenge nini? Ça n'existe pas. Pourquoi le président, il est calme? Mboka esila, bato basila, ondima yango. Kagame batelemi accord yango. Kagame kukudando, toyebi yango te. Nga mpe aza peuple congolais, nayebi nanga yango te. Ok, mpe tokende na référendum, tokoleka na référendum, tous les 20 provinces endima yango. Mais est ce que baminerais oyo bakakami bayibi wana eza déjà to baprix ya corps basine na musée, ils ont beaucoup bénéficié, c'est déjà tout, non? Jérémie, Josué chapitre 1 verset 9, la vie appartient au courageux. Très bien. Hein? La vie appartient au courageux. Kagame, c'est un courageux. Kagame atongi Kigali, atongi Rwanda, mbongo na biso. Hein? Kagame ajusi na problème ya faiblesse. Hein? Ça dit quoi? On a biloko soki na bubulens eyebani te. Jérémie, bubulens eza mpe Kagame moko te. Uganda bazozwa or na biso, Soudan bazo exploite biloko bapétrole na biso. Toye awa na Angola, na Angola bana ndeko na biso ya solo. Awa na Mwanda toye basiya mono pétrole ya biso ya Mwanda topartage par qui? Parce que les Angola bazobimisa yango. Lelo Angola akomi grand producteur ya pétrole e biso mosusu batanga ata Congo pétrole yango tozobimisa yango na Mwanda awa te. Tokei, gaz eza monene wana, gaz eza na lake Kivu. Nani aexploite gaz wana? C'est Kagame. Et c'est Congo azozwa gaz wana. On ne sait pas comment. Papa, naosala conférence de presse, hein? Bo préparé ngai d'ici fin du mois sa conférence de presse, naloba na bajournaliste nyonso monde moment, même RFI aya, naloba yango clairement, parce que personne qui parle la vérité comme moi, ils ont peur. Alors Patrick Mouya alobaka déjà, Mouya alobaka. Mouya ya complice ya, c'est un politicien. Akoloba nini? Akoba toujours na faveur ya gouvernement. Akoloba vérité oyo te. Jérémi, soki alobi yango, komi démissionnaire te, il doit démissionner, hein? Il faut topesa mbele na biso, mokili oyoka yango. Bato bazotuna, balobi Opposition amilengeli déjà pour l'élection. Union sacrée amilengeli déjà pour l'élection. Prophète Ngefa Yoza Mopandjini. Vous êtes de bon côté de l'histoire? Bon. Naye koyebisa bino vérité. Moïse azela 2028. Pardon? Moïse azela 2028. Moïse nani? Moïse Serrano. Hein, juif wana. Na italien, greco-italien. Wana nde ozoloba na Moïse Katumbi. Pe nani? Aza congolais, bato nyonso bayebi Moïse aza congolais. Moïse n'est pas congolais. Soki congolais bakangi maïs ya koto te. Oyebi moto abloke Zambie madeso. Maïs, c'est lui. Mamuyaka alobi yango nani moko alobi Congolais moko te akoki kotia Congo na catastrophe, prophète. Est-ce que un Congolais akoki kodéstabiliser mboka mobimba? Te, biso tala masango na biso. Masango ezalaki na Kasai na biso tolia na biso. Alors pourquoi besoin accuser Moïse Katumbi? Parce qu'il n'est pas congolais. Azali grec, juif, italien et puis libyen. Yo oza côté opposition to côté union sacrée? Nani nga? Naza côté moko te. Nazo défendre Bavala, je défends mon peuple. Hein, dans tous les partis politiques nanga c'est peuple. Président parti politique c'est Jésus-Christ l'homme de Galilée. Naza na côté moko te. Parce que ça dit quoi? Nazo bisa opposition. Ba osala mosala ya pamba. Ya bontaba. Un président en Afrique oyo aza na exercice landanga. A dirigé parlement ye, majorité ya parlement ye, sénat ya ye. Bazombele banzembo lokola jalele tuba nzela ngai ye Lombe Mobutu. Hein papa. Et puis kuko sonner ya celui qui dirige. Justice est indépendant mboka na biso te. Tokei na seni ya ye akorate élection na miracle nini? Bilan, bilan. Hein? Bilan, bilan de Bilan ezalaka na, bilan ezalaka na Afrique te. Ça dit quoi? Le Tshisekedi passe comme le loup à bois. Ba ke peuple congolais azo réfléchir te, azo mona eloko te na makambo ezo. To votaka te. Ezalaka comme ça compliqué kaka, mais nous ne votons pas. Parce que bato mosusu babimi na députation toyebi bango te. Nommé. A I A R E I I I X Y. Yo moi parti politique Y ezalaka. Hein? Toyebi bango te. Et puis mingi babima awa. Moto ko Ariette Wambo alekaka na recours mikoti banda Congo ebandaka député na député. Soki soki bafutaka bango. Aleka na recours. Kaka na recours banda tobanda kaka ye na ye. Baza ebele awa. Hein? Chaloupe akende na chaloupe mosusu bakota. Ozoma, ça dit quoi? Il n'y a pas la démocratie. Bolongola likambo élection. Le président Tshisekedi passe comme le lot à boire. Bolinga, bolinga, le 2028, hein, soit à côté Katiki, na. Alors, Ngefa, avant la zone, c'est l'andeko nanga Jérémy Micro. Optomoni opposition a marche na bango. Opposition a marche le 20 mai. Bato pe ya UDPS, to pe ya Union Sacrée, bato pe marche na bango le 20 mai. Siko banani ba remarcher na ville. Mobila robo yango. Il faut ça makile kotanga. Affrontement munene gouverneur kondima yango te. Na bango si bala kondima yango te. Mais na lobi na pouvoir. Pourquoi botere bango ba marcher te? Moto apesaka za wana te. Mukwege alongwe, to ba mukwege kosangisa maboko na bato ya mabeta ayoki peuple. Alongwe nani? Matata Ponyo. Azongisa mbongo ya oyo ya bokanga lonzo masango eke. Place Matata Ponyo eza prison. Hein? Ozomona place mais Bible elobi na Galate 6 verset 7, c'est que l'homme aura semé, il moissonnera. Soki bato batie pe na danger, mosusu na danger, mais Matata Ponyo. Na troika na ye wana. Est-ce que à côté ya bato nani akovote Matata Ponyo? Donc c'est ça na banda abotama akoma na soki kaka député akoma ta ministre te. Hein? Oyo azalaka ni Moïse Katumbi. Moïse Katumbi pe soki azalaki mayele. Parce qu'il n'est pas intelligent. Oh. Soki Moïse, oh. Mais premier ministre abimi wapi? C'est lui qui a devenu premier ministre. Bemba ya ministre, akomi na ministre ya défense. Hein? Atiaki mama Bazaliba. Hein? Na, na, na environnement. Ba ko ministre ya défense, VPM. Alors Moïse, premier ministre abimi epai ya Moïse. Premier ministre azalaki wapi? Ayaki ministre ya sport. Alors moi sport akende na Gécamine. Déjà Gécamine. Mais Moïse a premier petit, et nga nakende mutu na nga bien te. Nayebaka kotanga masango na babali manzembe. Po ye manzembe kote na mutu. Moïse alobi nini? Ayebi kaka masango na mazembe. Oh, mais non, non, vérité. Hein? Yo kota wana premier ministre, ye na tse pour s'il était intelligent, c'est Moïse Katumbi qui est premier ministre. Entre les partis na ye, ça dit quoi, c'est compétent. Mais moto compétent ndeko mema mboka ndenge. Hein? Moto compétent si wana, zoyebisa ye, nazongela lisusu. Premier ministre auti na parti ya Moïse Katumbi. Sama Lukonde. Sama Lukonde. Azaki ex-ministre ya sport awa. Hein? Na ministre ya sport, hein? Vite akomi ta na quart de finale te, ata équipe te. Olandi nga akende na Gécamine, Gécamine port en échec. Wana Sama Lukonde. Sama Lukonde, il faut dire la vérité. Abandi abandi ntango baoluka nini? Moïse eza moto aza premier ministre. Oyoki? Alelo sacré, bati ya faufile, po bati plan ya bati D, B ezalaka nde soki oka ya vacances ya président ya koma président. Ye mpe akokuwa lolo. Basoda bazonga sous pouvoir. Ozolanda yango? Aponi moto abino, soki aponi moto makasi awa ba muyambo, abendi petit na confiance kota wana. Pourquoi Moïse nani akoboya poste kwa premier ministre? Hein? Gestionnaire ya mboka. Eza ba quota, ba quota politique. Ye tant que leader abimisi poulain na ye. Nanga nazo comprendre quota politique Bemba za wapi? Ta biso ministre ya défense faza poulain moto atia ye. Abaki mama Bazaiba, auti na MNC azo évoluer. Hein? Ateki tabi fona tembela kaka wana. Wana na deuxième tour. Nalobi est-ce que Bemba akoza mpena ministre ya défense? Na logique ya mboka oyo, Bemba fut vice-président de la République na 1 plus 4, c'est un président. Osoka amikitisi te premier ministre te, président parlement te, ya Sénat amikitisa ti nani ministre ya vice-ministre ya défense. Ayebi tina nango. Hein? Ça dit quoi la moise bana eloko te. Ozomona Alors John Ngefa to poursuivre. Eloko basali yango mabe mpo na nga na démocratie. L'article 26 faut batika bopose basala le 22 le 20 na bango bamarché ekochange eloko moko te. Boyebi tina date bachangeaki ya le 13 le 17. Mpo na insécurité na ville. Ezalaki insécurité, Jekoko abalaki. Jekoko masala bango te. Jekoko Mulumba abalaki. Jekoko aboyi ba trouble sama na ville ya Kinshasa, nde balongoli yango. Jekoko akopelaka na Moïse Katumbi. Ntango azalaki na IDP, azalaki na boloko, awa, na boloko, batie na Ngaliema. Moto abanda kodépendre Jekoko na. C'était Moïse Katumbi. Jekoko ayi master Sesanga. Azalaki master ya Katumbi, ya nani oyo, Matata Mpoyi. Ayebisa yango ba bien na nga. Nga na Fayulu. Moto moko anetre na bango Fayulu. Mais Fayulu akokota na lisanga ya bato ya mabe ndenge. Ke ezali opposition, eza force, nouvelle Parce que force. Opposition na Congo, papa. Nouvelle force yango wana, oyo Pelengendo, oyo Poloso. Wana opposition yango wana. Mais yo kotaka po parti, Nani, nani? kotaka pa mokunda na Nani? parti na ye po oyo est vrai. Parce que Donc, quand le bon à chaque mokunda, fois, ozo akolakisa pesaka ngai soyi. Te, Tue, non, non, tue, non. tue. Nakota kuna te. Alors, to, to, to avancer. Akolakisa ngai, moto apesa ngai soyi boye, To na avancer, mami, John tue, Ngefa, tue, to nalingi biloko, avancer. nalingi biloko wana te. Il faut te construire mboka, quand même, c'est très important. Donc, construire mboka na bato ya valeur. Tala eloko ya Gilles Alingete, eloko asali. Ça, monsieur, bravo. Ele mbongo, ele te koti mpo na nini? Na grâce à Gilles Alingete. Mpo na nga premier ministre, botia na Gilles Alingete. Hein, parce que Jeff. Jeff mosala na emonani. Mabe ya Congolais, balingaka ba Congolais te. Ça dit quoi? Gilles Alingete aza na amour ya Congo. Hein? Romains 5, verset 5. Bon, on a tous sont des profiteurs. Et Philippiens chapitre 2, verset 22, ils cherchent leur propre intérêt, non intérêt de la population ya Nzambe. Alors, Ngefa, entre nous, quand même, tous appelés na Matanga, sur le plan culturel, l'un des généraux ya Papa Wemba, Lambio Lambio, Ndoki Ndombe, azali chorégraphe, metteur en scène, ye pena moto apesa métier ya ba danseur valeur, a formé ba danseur ebele, et puis azalaki toujours na Wemba, akufi mort moko subite, mort brisque. Atalaki match lobi Real City, ameli Coca, après ekomi malaise, akufi kaka ndenge Wemba akufaki, donc liwa moko boye flou. Yo tant que mosala Nzambe, pourquoi ba artiste na biso bakufaka kaka mingi, ba mort moko inexplicable? Te. Oyebi, nayebi lambi lambi. Papa ayemba mwana na ngai église. Tant tozo prier, nazosala ba culte kuna na ma campagne. Chaque temps papa ayemba bande kokame lambi yo, lambi yo, ndoki ya ndombe, yaka tosambela. Lambi yo, ngai Nzambe te. Mais je te dis la vérité, c'est papa, papa ayemba ndenge, père spirituel c'est moi. Hein, nazobisa bino vérité, alingaki te. Mbala na mbala biso osambela lambi yo libanda. Yoka na komba moto ndoki ya ndombe. Hein? Oki ya ndoki ya ndombe. Yo mwana mwana batia ye Satan. Tambola mpenza Jésus azalaka. Satan frère atiaki yango na ignorance, Allô. mais a changé yango komi nini? Jésus de nuance. Hein? Azongi mwana Nzambe, yo mwana mwana ngo azalaka. Hein? Soko tambola mwana moto komo voyou. So abenge voyou, ta bato baotala yo. Ya ba komo moko satanique. Ça dit quoi? Soki olobi lambi yo, lambi yo, akufi, mabe ya ba Congolais, hein? Quand tu prends des chanvres et des nyonso, est-ce que tu as motema non? Hein? Tu te prends des drogues, ozomela, mais liwa yango wana te. Est-ce que bokendeke mpena bo 150 dollars, 200, 300, okei ba checker au cœur, échographique ya cardiaque, moto asalaka yango te. Ntango ozomela biloko wana, okozalaka na bon état. Ntango crise, balengai balengai, non, ça dit quoi? Romain 6 23, le ça dit péché, c'est la mort. Azomona kokamwa te, Jérémie. Mais eloko olobi ke elambelo masambelaka te wana, il faut retirer yango. Yo okenda ma campagne kuna, omona osambela te ndeni? Ngai nazala moto alokuta te. Soki Papa Wemba ayokaki ngai, mbela na vie. Wemba. Papa Wemba, soki ayokaki nga, bainstruction napesaki ye, nabi liwa eza liboso na yo. Père spirituel Papa Wemba, c'est moi. Ebongo abe koko, master ni abe koko? Baza master. Abe ya prophète te, azali master. Mais Papa Wemba azalaki chrétien non affermi, chrétien non pratiquant. Il écoutait, mais azali kosala misala ya Nzambe te. Azali kosala yango te. Ngai nakei na Papa Wemba ntango bakangi ye mpona balosa prière na ndako na ye. Tokutaka lion monene boye, lion bapeto bayebi te na kamu nabendi nsima. Mais oyo ngai namona, bango bamona te. Baremi baza wana, bazali nsima na ngai. Lion physique to spirituel? J'ai vu lion physique boye. Kade nasali mpe edingwe, ntango nabeti kaka au nom de Jésus, lion apemi. So lion akenda? Alimwe. Natei Papa, nayebisaki 3 mois akobima na prison. Nakei kosala prière awa na village Molokai. Na kati ya prière, bango nyonso balambi olambi bazalaki, bapeti na ye wana su bazalaki, yujaki bazalaki, tout. Na plein 12 heures, mama na mbula na poli na bana Molokai, nayebisi bango Nzambe arépondre losambo na biso. Donc 3 mois, papa babima na boloko. Ntango papa bamai na boloko, nazokoma balettre, baprière.